wana kokoma e akomeli biso choix parental na sira déjà ekomi na troisième épisode. Soki nabosani te, tokɔta nano na choix parental. Choix parental eza un film écrit par Madame Bellevie, réalisé aussi par Madame Bellevie. Eza Madame Bellevie aza toujours na idée ya kosepelisa bana mboka et puis ya kopesa toujours culture na biso valeur mosusu na ye to moluba na ye. Bref, Madame Bellevie a touché point moko eza kocombattre biso lelo na société. Lelo ekoma papa lokola aza na bamoyen, il faut mwana ye babalaka moto aza na bamoyen, po bamoyen ezala équilibré. Or moto moko ayaka na moyen na mokili aya te, biso tout tokuta bamoyen. So otuni papa wana: «Qu'est-ce que tu as fait pour avoir des moyens?» Ayebi so: «Je travaillé assez, j'ai travaillé assez.» Donc si tu as travaillé assez, préparer aussi tes enfants la moralité en fait de travailler aussi assez, parce que toi tu as travaillé assez, mais tu veux pas que les enfants travaillent. Yo lingi bazwaka mbongo oyo oza nango, alinga mwasi mosusu mpe baza na mbongo, mpo soki mwana aza na problème, mwasi adépense to mobali adépense. La charité wana en fait eza mabe te, eya nango bien, mais totikela en fait bana na biso basala bachoix na bango. Le plan tribalisme, Madame Belleville veut nous montrer, elle veut juste nous montrer que lokola na mbongo nakobalaka mwasi ya mbongo te. Ah, lokola na mbongo nakobala kaka mwasi ya mbongo te, nakobala mpe mwasi nanga aza mpe moto ya Bandundu, mwasi nanga azala mpe Mokongo, mwasi nanga azala mpe Mopende, azala mpe moto ya Balokele, azala mpe Katangi, azala Moluba, ça dépend. Oyebi ntango nando kola, nando olinga plus basi ya Baluba. Tendance ya mokolo, tendance ya 78. Ah, mokolo ya Peshanga. Tendance ya mokolo ya Peshanga, parce que na 1980 eza bana mosusu bazwaka mangwele. Mosusu bazwaka te. Parce que babi mangwele esukaka na série 9. Te, série 9 te, mangwele esukaka na 1979. Na 79 nde mangwele esuki, mais na kidiba bana mosusu bazwa yango mpe ya ba 80, ya ba 80. Tendance ana lingwela awa ya 78, aza yango ya 78, ye na ya miss eza biloko na ye, eza mabe te. Ngai natalaki video moko ya mama Olive, alobi en tout cas esalaka bien soki bokozwa baresultat ya malamu ntango bosoutenir motu. Bazalaki na sœur na biso Sila, esalaka bien soki bokozwa baresultat ya malamu ntango bokosoutenir. Mais ce qui est sûr, ntango mama Olive alobi yango clair ke esalaka bien soki bokosoutenir moto, bomona baresultat ya malamu. Donc elle veut juste nous confirmer que ti babaresi na ya Gola na banani bafingaka bacomédien, pour ne pas parler seulement de Belleville, baza soutenir epai ya Sila, indirectement epai ya mama Olive. Posta babi ekoma okende neti mwa bamonotonie, ndenge azalaki na mwasi kuna na surprise ke kobala mwasi oyo te, choix ya Belleville, ndenge alongolaki ye bague epa mama ni mpe. Mais comment, étant que communicateur ya mama Belleville, okoki koexpliquer ndenge nini? Bon, wow, baomona yango monotonie parce qu'elle a trop, akomi ebele. Komona motu lokwa Yagola aleki na télé koya kocracher sur la personne de maman Belleville, ayofinga, ayoloba na insanité, okoki oloba ni eza mosala bango, bamisana oloba bongo bainsanité. Aza mpama mobali, faluka na mobali. Pardon? Aza mpama mobali, faluka na mobali. Yagola aproblème mobali. Aza mpama mobali, faluka na mobali. Aza quand même confrère na yo. Baresi koyoka dossier na ye ya ndako ke akokoka kofuta ndako te, e baloba ndeni babimisi ye libanda mpona akoka asaleli garantie, e atikali na 2 mois, asaleli yango lisusu, asalaki 2 mois, akoka te. Mais akoleka na te, aloba ke 2023 motu oyo ashoka ye eza maman Belleville. Nga na répondre bango neti ya Gola azali en fille de chambre. Aza fille de chambre? A fille de chambre. Aka gérante te? Te, aza fille de chambre na hotel mona Lokolama. Donc Belleville so afungoli hotel na ye, akozwa mpe ya Gola komosala kuna, parce qu'elle a quand même l'expérience. Comprendre, elle a quand même l'expérience. Bacriminel, baassassin. Est ce que omoni bango baokembisa nzoto nde Zuma tiaka? Nakoboma yo, tu vois? Non, omoni baIsaac Kabakaba basali bacrime minene, omoni bango babig boy, omoni bango. Kozala criminel elingi olakisa te que faut tia parfum te. Donc kozala criminel ya bathéâtre bazuma nde il faut batia zuma. Kozala rôle ya bacriminel ya bathéâtre bazuma nde il faut batia zuma. Na rôle ya Bellevie baotya ye te. Na bathéâtre bazuma nde il faut batya ye. Nanu makambo oyo nyonso esila na 2023. Tomoni na 2024 le même kaka makambo e bapersone nyonso oyo balobaka bazongi na bango lisusu na buzoba na année 2024. C'est normal, c'est leur assiette. Biloko nango balia yango wana. Balia ya bêtise, balia ya salité. Yo olingi basani, il faut baliaka ya bêtise. So bakokoka te wana, eloko bakolia te, baolamba nini? Baolamba bêtise, baolamba mafinga, baoservir bango mafinga, balia mafinga. Baofuta ndako ndeni? Yo olingi Tendresse asala émission ndeni? Tendresse osala émission ndeni? Parce que tout dépend aussi de l'intellectualisme. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre, epai ya Jemima Ibele. Voilà, mbote na baye banso bazwi libaku ya kolanda biso na Top Max Officiel, etuluku ya bato bootala biso na etando ike. Tokɔtaka na bandako na bino, totokaka te, me boyambaka biso na bomesano nyonso. Mpe merci mingi na baj'aime, bacommentaire na bino oyo bokomantaka, esalaka biso ete tosalaka toujours mosala na biso ndenge elongo bani. Est avec Samigra Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise. L'actualité nous oblige à faire deux analyses. Et lelo nazali na tonton de tonton, tonton Yamse Yambe, noko ya famille libota. Tomeka mpe kosolola ya oyo nyonso eleka na etando ike, na YouTube et partout, parce que l'actualité ebenga biso. En tout cas, matondo mingi na tata Nzakomba aobomba biso kolala kolamuka eyiyo bengolu. Bango baofinga, bango baoloba, biso toza toujours na recadrage. Tosalaka nde concurrence moko oyo eza loyal. Boyaka na bavérité, na bosolo eno, boyaka na baéchappatoire, boyaka na balokuta nde tozotelemela yango. Recadrage eye. En tout cas, la poutine de l'écriture, maman Bellevie Kondi, mama Congo, mama koma koma arsène biso mosala. Toutaki kosukisa film na biso Suprématie et déjà film na biso Choix parental ebandaki. En tout cas, boconsommer yango na Belaka Télévision. Mama akomi ebambote na ngai na 00243, koda mboka ya Willi Musheni, koda azalaka mesene kaka moko ya Willi Olivier Songa Nzila na kati ya Windok. Nabosani te lisusu ya Ema Baka. Joyeux anniversaire à notre papa, papa Feli Embalou, l'homme selon le cœur ya mama na biso Clarisse de Momo, mwasi ya mobali na ye. En tout cas, une année de plus, ça se fait. Papa Feli Embalou, profite bien de ton jour, on est là. Et Daju naza na mikebi mpe awa, bato bakolanda biso mpe na Jemima Ibele. Restez branchés parce que il y aura à boire et à manger. Bofungolela ngai etando ike na ngai. En tout cas, noko Yamse Yambe, boni santé, boni makambo nyonso, boni baactivité ekendeni? Ouais, merci beaucoup na bandeko tu baota biso. Merci na Samigra et puis merci, voilà. Makambo tozokenda pepele. Toza wana tokolandela makambo yango. En tout cas, s'il faut le dire, tokolandela vraiment makambo. Merci beaucoup na bamama tout batalaka biso. Mama Sylvie Flavia, merci beaucoup. Et aussi mama Sylvie Njoe Njoli, sincère condoléances. Merci beaucoup na mami Tadina, peselanga bambote epa mama Lili na mama Ani Basiper. Merci beaucoup wana baza famille libota na Belgique et puis na baza famille libota na Londres. Nabosani te la mama chérie ya mwasi, mama José Lusalisu, mama Claudine Bokatola. En tout cas, merci beaucoup. Aussi na bandeko tu baotala biso, boza ebele bootala biso. Mama Diasonama, baza famille libota na Canada, mama Diasonama Albertine aussi, ya mama Émilie Seti Mayinga, mwasi Nzambe, orphelinat Vida na route principale ya Kisensu, na avenue Kinzola 49, na 3e dodan comme référence. Vous entrez pe directement, bomona baorphelin na baorpheline baza kuna, tosunga bango. Papa Ade, merci beaucoup. Madame Nad King, Madame Nadège, merci beaucoup. Nad King, je te salue. Merci na ya Vivi na ngai, merci beaucoup. Bref, boza ebele, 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 ebele. Wivine Mutemba Ngoyi, en tout cas, merci beaucoup na yope. Voilà, merci. En tout cas, voilà. Voilà, merci tonton Yamse Yambe. Là, j'en profite aussi de saluer 1 million de fois Madame Esimbo, la référence de la monnaie. Akenda Kenda, Azonga Zonga, Maman Charlène, moi dit avion, et comment l'ango et pamba. Donc, ceux qui 5 jours na poto, 5 jours na Kisasa. Et la grande dame, Béa Béatrice Tamboué, ma grande sœur chérie, depuis Belgique, je vous aime beaucoup. Noko Yamsi Yambe, en tout cas, tobeta nanu lisolo ya choix parental. Mama akomi lisusu ndenge amesana kokoma e akomeli biso choix parental. Nasira déjà ekomi na troisième épisode, soki nabosani te. Tokɔta nanu na choix parental. Choix parental eza un film écrit par Madame Bellevie, réalisé aussi par Madame Bellevie. Eza Madame Bellevie aza toujours na idée ya kosepelisa bana mboka et puis ya kopesa toujours culture na biso valeur mosusu. Akomeli biso choix parental. Nasi oyo bato bakocomprendre eloko moko eza ya sika eza wana te. Titre eza clair, choix parental eza bachoix oyo baparent basalaka. Alors mingi ezalaka bana, bapapa to bamama basalelaka bango, baparent bref basalelaka bango bachoix ya basi bakobala, ya baentreprise oyo faut basala, ya ba ekole oyo faut bango batanga, ya makambo oyo faut bango basala na vie. Omwana papa mosusu alobi: "Ngai nalingaka mwana ngai azala musicien." Alors mwana peut-être na besoin azala couturier, mais mwana akomi obligé ya kosoumettre na choix ya papa na ye. Aki kosala makambo, atrébuché, akomi peut-être place oyo akomaki alingaka akoma te, parce que papa alingaki. Mwana mosusu alobi: "Ngai alingaka na bana na ngai moluba." Mokomona mama alobi: "Te, yo biso to bakongo, faut bala kaka mokongo." Ntango ocalcule, il faut bala mokongo. Or mwana ana ida bala na ye mokongo te, mpo aza mokongo ana peut-être na besoin asala choix na ye, kuta na moto bandundu na ye to mongala na ye to moluba na ye. Bref, Madame Bellevue a touché point moko oyo eza kocombattre biso lelo na société. Lelo ekoma papa lokola aza na bamoyen, il faut mwana ne mpe abala kaka moto aza na bamoyen, po bamoyen ezala équilibré. Or moto moko ayaka na moyen na mokili aya te. Biso tout tokuta bamoyen. So otuni papa wana: "Qu'est-ce que tu as fait pour avoir des moyens?" Ayebi so: "Je travaillé assez, j'ai travaillé assez." Donc si tu as travaillé assez, préparer aussi tes enfants la moralité en fait de travailler aussi assez, parce que toi tu as travaillé assez, mais tu veux pas que les enfants travaillent. Yo lingi bazwaka mbongo oyo oza nango, alinga mwasi mosusu mpe baza na mbongo, mpo soki mwana ana problème, mwasi a dépense to mobali a dépense. La charité wana en fait eza mabe te, eya nango bien, mais totikela en fait bana na biso basala bachoix na bango. Moi, j'ai des enfants, j'ai Yasmine et Yansine. J'ai un garçon et une fille. En aucun jour je dirais que non, Yasmine, tu dois faire ça. Moi, ton père, je te dis, tu dois faire ça. Que Dieu nous garde, que Dieu nous protège. En aucun jour, je dirais à mon fils, Yacine, dont tu vois, vu qu'il a quand même de l'ors là, maintenant, tout va bien, qui est artiste. Alors, je dirais pas que non, monsieur Yacine, artiste, tu dois être kaka artiste. Peut-être il y a une vision, même balox wana, oyo natie eza na choix na ye te, eza parce que aza mwa moke. Ntango akokola, comprendre que balox, ça me va pas, les boucles d'oreilles, ça me va pas, les fashion, ça me va pas. Moi, veste, cravate, chaussures, mallette, ça me va. Peut-être monsieur olinga asala ni politique, peut-être olinga mosu asala droit, machin machin. Bref, totika ko. Kozala parent, même ntina bachoix ya bana, mwana azwa choix na ye, même sur le plan amoureuse, même sur le plan employeur o employé. Yo ozala wana kaka lokola guide na ye, yebisa ye: ah, makambo oponi eza mabe te, eza bien parce que eza yo oponi, mais est ce que tu as regardé quand même des inconvénients? Est ce que tu as regardé, tu as fait quand même l'analyse ya makambo ekoya na kati ya baproblème oyo choisir? C'est ça. Olingi mwasi mokongo, ah, est ce que ebiki basi bakongo bazalaka boye boye boye? Non, mama, ngai alingi bango, nayebi ke bazalaka bongo, tant mieux. Lokola olingi ye, aza mwana bato, orienté ye, tu vois. C'est quand je dis ça parce que j'ai regardé na séquence, je crois na premier épisode ya mama Ani azoponela Dacosta mwasi. Mwasi ayeba mama Ani, azopesa mama Ani rapport, mais Dacosta mpo aki oyebisa mama Ani: omoni, biso ekolo na biso, fo balaka mwasi ya ekolo na biso. Et Dacosta était contre ça. Déjà, cela prouve que madame Bellevue veut nous enseigner, même sur le plan tribal. Le plan tribalisme, madame Bellevue veut nous montrer, elle veut juste nous montrer que lokola na mongo, nakobalaka mwasi ya mongo te. Ah, lokola na mbongo, nakobala kaka mwasi ya mbongo te, nakobala mpe mwasi nanga aza mpe moto ya Bandundu, mwasi nanga azala mpe mokongo, mwasi nanga azala mpe mopende, azala mpe moto ya balokele, azala mpe katangi, azala moluba, ça dépend. Oyebi nga, ntango nanda okola, nanda olinga plus basi ya baluba, mais je suis pas moluba, voilà. Nga ntango nanda okola, nanda olinga plus basi ya baluba, nanda olinga plus. En fait, na carrière na ngai ya makambo ya bolingo, je plus en fait, na passé plus bavie na ngai ya bojeunesse, ya bomwana, ya mama bamike, na basi ya baluba. Trop bon, lelo eza nango vraiment lisu te, mais nazalaki na baargument nga na nde kopousse, c'était hors quoi que ce soit. Après un moment, nayaki kokóma na batetela, nakutani na batetela ata mwa mibale, mwa misato. Ah. Mais na mpe na mwa biloko mpe batetela nga mpe nasepelaki nango. Il y avait aussi makambo mosusu oyo mpe ezalaki mwa bien te, oyo tante na biso, ntango naoke nayebisi ye naolinga nabala mwasi na nga motetela, ayebisi nga: ah, batetela, apesi nga baargument, mais ngai na convaincaki ye que non, ma femme, elle n'est pas comme ça. Malheureusement qu'aujourd'hui on s'est séparé, ya bana mondele, elle fait sa vie en Europe, la fille oyo naobetela lisolo, mais azalaki quand même motetela. Mais après, malembe malembe, après ye naya kokutana so na motetela mosusu. Après makambo oyo tata mwasi na biso alobaka na nga, je remarqué que ah, elle avait raison, mpo batetela makambo oyo ezalaka boye, pour ne pas parler de ça à la télé. Ntango madame Bellevue alingi alakisa biso tribalisme eza important te na mosala, na bato oyo naozwa na mosala to na bato oyo ngai baozwa nga na mosala, tribalisme eza malamu te na bato oyo na bolingo to na barelation na biso, ke non, na ngai natya yo, mais loko oza moto abandundu te, parce que moi je suis mopende, ah, loko oza mopende te, oza moto agungu te, esimba te, non. Non, c'est inacceptable. En tout cas, félicitations à Madame Bellevue. Choix parental, en tout cas, bravo. Voilà, choix parental ekende malamu, mais balobi bafilm ya mama ekomi monotonie, kaka même bilongi. Neti olobi makambo ya mama Ani Biasibiasi, na surprise mpe mama Ani Biasibiasi azalaka mama ya Dacosta. Babi ekomi okende neti mwa bamonotonie, ndenge azalaki na mwasi kuna na surprise ke kobala mwasi oyo te, choix ya Bellevue, ndenge alongolaki ye bague epa mama Ani mpe. Mais comment, étant que communicateur ya maman Bellevue, okoki koexpliquer ndenge nini? Bon, wow, baomona yango monotonie parce qu'elle a trop, akomi ebele. Ah, c'est normal, c'est normal. Bango baomona yango monotonie te na part na bango parce que bakomi bafilm ya mokie. Pardon? Baomona yango monotonie te na part na bango parce que côté na bango, parce que bakomi bafilm ya mokie. Par contre, madame Bellevue atiki challenger na ye na écart ya mosika. Na 2023 a réalisé plus de 23, plus de 33 films, donc c'est déjà trop. Atiki bango na écart ya mosika et monotonie eza te, il y a pas quoi que ce soit, eloko ya te, donc ya bien. Mais mama Bellevue azwa bandeko oyo mosusu basila te. Mpola nini bakosila? C'est trop dit. Bandeko mosusu bazalaki vraiment na scène te, kopropulser bango lisusu, komatisa bango, baya na scène. Baza ebele, baza ebele. Papa JR azali su na scène te. Viviane azali su na scène te. Azali na scène te. Viviane. Ajoue wapi? Mpo balobi bango nde bato azalaki na scène te, neti Viviane ndenge otangi, azalaki su na scène te. E ntango ajouaki kuna na SB nde ayaki kozwa makambo nde bino boyozwa ye. Viviane azali su na scène te. Bafilm yango abeta kuna ebanda korate. Pardon, bafilm ya ndo rate? Ebanda korate. Bato basanta en fait présence to présence ya Viviane kuna ezalaki te, ezalaki vraiment remarquable te. Omoni kaka jouer film moko koto, deuxième film osentir. Donc même ye moko soki oso otuni ye par rapport à place ana otourne liboso na place atourne sikoyo, ayebisa bino ke en tout cas place naza sikoyo, c'est bon, ça va aussi. So omoni baprésence ya baza ebele, otali bapapa JR, otali ba Babi achangeaka mpe mwa biloko. Mama Étoile, otali ba baza ebele en fait, baza ebele. Ce qui est sûr, baza ebele parce que Madame Bellevie en fait akosa mpe ka makambo nde bango baolinga te. Pardon? Madame Bellevie akosa mpe ka makambo nde bango baolinga te, voilà. Voilà, ça évolue. Likambo oyo balobi esala mwa rage ya oyo mama Olive, balobi nkombo ekomi kociter avec beaucoup de respect que je lui dois en tout cas, oyo baolobaki bokomi kosalir bino bacommunicateur ya mama Bellevue, bokomi koluka bosalir que maman, pardon, maman Olive, ex première dame na biso, apesaki bango biloko na bonne année. Eza neti aza, comment dirais-je, azosepela ndenge baofingaka bato bacommunicateur ya Sila. Ozalaki informé que le premier nalamba ete na ndako na nga? Pardon? Ozalaki informé que le premier nalamba ete na ndako na nga? Je manque pas. Voilà. Mais toza nde na mwa caractère to comportement moko oyo eza la réputation, la dignité et la crédibilité. C'est quelque chose qu'on n'achète pas, alors je dois vraiment le protéger. Voilà. Soki maman Olive, d'abord j'ai beaucoup d'estime epa na ye, soki ase décidaki apesa bango, bon, eza biloko na ye, eza mabe te. Ngai natalaki video moko ya mama Olive, alobi en tout cas esalaka bien soki bokozwa barésultat ya malamu ntango bosoutenir motu. Bazalaki na sœur na biso Sila. Esalaka bien soki bokozwa barésultat ya malamu ntango bosoutenir motu. Moto yango, c'était Sila. Esalaka bien soki bozwa barésultat ya malamu ntango bosoutenir moto. Moto yango, c'est Sila. En fait nangi nasala yango barepeat bongo bato bacomprendre phrase yango. Quand il y a Miss Lolo, quand il y a Bolokoko, quand il y a Barezi, quand il y a Decaré, quand il y a Lekechu, Malika, Tendresse Dibinga, et Zuma, Igrano, et les autres, on a bosani bakombo. Voilà. Otangi pa bakombo na bango. Baleki na TV, baofinga bato. Baofinga Dinana, baofinga Exil Peshanga, baofinga Madame Bellevue, pas possible. Baofinga Madame Bellevue na Yagola, pas possible. Ntango baofinga Madame Bellevue, baosoutenir Sila. Voilà. Tu vois, baosoutenir Sila. Ntango baosoutenir Sila, Sila aza soutenu par Maman Olive, parce que Maman Olive a bien dit que esalaka bien soki bozosimba baœuvre ya bato oyo bosoutenir. Sila est soutenu par Maman Olive. Bref, je vais pas affirmer to je vais pas faire du genre ekoma lokola acharnement. Mais ce qui est sûr, ntango Maman Olive alobi yango clair ke esalaka bien soki bosoutenir moto, bomona barésultat malamu. Donc elle veut juste nous confirmer que ti babarezi na bayagola na banani bafingaka bacomédien, pour ne pas parler seulement de Belleville, baza soutenir epai ya Sila, indirectement par Maman Olive. La communication de Maman Olive, batalaka bavideo te mpo bamona ke non, fille oyo afingaka bato, Maman Olive akoki os'attache na bango te, to Maman Olive akopesa bango 100 $ na ye te. Très bien. On ne refuse pas, on ne dit pas ke apesa bango te. Eza bamoyen na ye, eza mbongo na ye, tokoboya yango te, tokoloba te ke Mama Olive tika. Non. Mais biso bato tokende kozwa yango te, tokufai te. Biso bato tokende kozwa yango te, toliaki. Ah, nalambaki très bien. Bino te. Mama Bellevie, en tout cas très bien. Akipe biso très bien. Voilà. Mais ce que bango moko ba se contredire lisusu mpo komona ke baka na problème moko oyo bayebaka nini oyo bango bayaka koloba na etando eke te, e baoloba ke na bafete oyo bazwi ata 100 francs ya Sila te, ata ni eloko to soso oyo euti à travers mama na biso ex première dame. Te. Bango moko kaka balobi ke mama Olive apesaki bango ya 100 $, basaki ya loso na bacarton Thomson. Bango moko esu bachange. Bango moko bachange lisusu, c'est-à-dire nous on s'en fout quoi. Ça nous regarde pas. Et problème na biso ezali Bellevue kaka nde aza culture ya mboka na biso te. Même mama Milo aza culture ya mboka na biso, même mama Ebakata aza culture ya mboka na biso, même ma Gabriel aza culture ya mboka na biso, même papa Kokodioko mpe ya son âme, papa Ngalufar, baza culture, mama Bipendo, mama Bolingo, mama Alinga, baoyo baza papa Wenze, bango nyonso baza wana, bazali bavaleur ya culture ya mboka na biso Congo. Nous, nous sommes contre les gens qui passent à la télé pour insulter nos valeurs. Soki bango bamonaka ifo bafinga bato wana, nous on va débarquer à la télé pour leur défendre. On n'a pas assez de temps pour tolobaki maman Olive asaki, maman Olive asaki. Ça nous regarde pas en fait. Nous, le problème pour nous ezali toyeba eloko nini tolingi, toyeba eloko nini toza nango besoin, toyeba eloko nini tozoluka. Ocomprendre? To na mposa culture ya mboka na biso ekende liboso. Lelo Bellevue azosala effort na ba effort personnel ya korevaloriser quand même culture ya mboka na biso. Lelo Exil Peshanga osala quand même effort. Lelo madame Dinana na otota film na ye make up, suka na film. Félicitations à madame Bellevue et à madame Dinana avec Dinana la Douce TV. Suka na film make up. Donc eza film yango déjà ça nous montrait comment moto aza normal na moto atie make-up baza déjà deux personnes différentes physiquement boye. En tout cas, coup de chapeau à la dame parce qu'elle a réfléchi trop. Et je vous invite omona bato le bata bafilm ya kitoko boye, bato bafocaliser na babêtise, bato bafocaliser na bamakambo ezanga ntina. Soki mama Olive apesaki bango, bon appétit. Ah, bon appétit à vous. Nous, nous sommes là, toza na biloko ya kolia te, mais tozangi possibilité ya kosomba mpe biloko yango ya kolia te. Voilà. Merci tonton Yams. Question oyo nakoki koloba, balobi que Ursile Peshanga, ndenge olobi makambo ya make-up wana, abimi mokolo, âge na ye e avancé e elongi na ye ya kimokolo elakisa ndenge abimi na photo wana, elongisi ekoli. Non, les gens baza en fait baza informé te. Ursile Peshanga, même ndenge aza bongo, aza na maquillage. Voilà. Ah, eza maquillage. Eza maquillage, bayebi nde te. Parce que bauti ojouer film, bakendaki kojouer film oyo ezalaki bakei otourne yango na bakota bakimpese. Tu vois, eza film ya mboka. So omoni même batresse na ye, omona batresse eza batresse moko oyo ezalaka lelo, eza su batresse moko ezalaka aux yeux de tout le monde te, comme un peu extraordinaire. Basuki ya maboko, basuki ya basinga, tu vois, déjà azalaki na maquillage. Pour leur informer, mpona kotenir bango information, azali na maquillage. Et puis Ursile Peshanga aza moins âgé que sœur na biso Sila. Ursile Peshanga aza moins âgé que sœur na biso Sila. Ursile abotami le 5, je crois. Le 5 août. Le 5 août, hein? Le 5 août 1980. Le 5 août 1980. 80. Voilà. Ye na Tendresse ne akoza mokolo. Tendresse aza mokolo, Tendresse aza 78. Ah, mokolo ya Peshanga. Tendresse aza mokolo ya Peshanga. Parce que na 1980 eza bana mosusu bazwaka mangwele. Ah, bazwaka mangwele. Mosusu bazwaka te. Parce que babi mangwele esukaka na série 9. Te, série 9 te, mangwele esukaka na 1979. Na 79 nde mangwele esuki. Mais na kidi babana mosusu bazwa yango mpe ya ba 80, ya ba 80. Tendresse ana lingwela awa ya 78, aza yango ya 78, ye na ya Miss. Obana lingwele. Elelo bino bacommunicateur ya mama Bellevue bakomi kofinga bino. Bino bato bosanganaka na fikini wana, bolinganaka kaka wana, bosala makambo mabe, me boyaka kolobela mama Bellevue compte. Tolingana awa nini? Tolingana nini? Bino bato bolobelaka mama Bellevue Candide, bozalaka en quelque sorte ke bolinganaka bino na bino neti mwasi na mobali. Bosunga alingi nanga samika mabe ezali. Oh. Non, mais eza nango makambo bato baoloba na bango. Non, on s'en fout. Nga na bisango, à chaque fois il faut s'en foudre à certaines immoralités, à certaines personnes qui sont immatures. Ntango baoloba bongo, bamona r tolinganaki awa, nani alingi leya nani? Parce que Mundiri balingi te, nga nalingi te. Batete phare awa, c'est-à-dire Mundiri bayeyams, Mundiri balinga motu te awa, nga nalinga motu te awa. Nayebi te na olinga nani, nalingi yo, na olinga nani, Pams, petit mais costaud, je sais pas. Voilà, tokoba kaka. Non, il faut même pas calculer. Bango nde kote na bango kuna balingana bango na bango. Pardon? Bango nde kote na bango balingana bango na bango na bango. Ah. Komona mutu lokwa Yagola aleki na télé koya ko cracher sur la personne de maman Bellevie, ayo finga, ayo oloba na insanité. Okoki oloba ni eza mosala bango, bamisana oloba bongo ba insanité. Aza mpama mobali, faluka na mobali. Pardon? Aza mpama mobali, faluka na mobali. Wa Yagola apo mpe mobali. Aza mpama mobali, faluka na mobali. Aza na mpama choix ya mobali. Belvis ko aza na choix ya bien asala qui est totalement différente avec bachoix na ye. Banda mama Bellevue mpe. On ne peut pas étaler tout makambo nyonso awa en fait, mais ana mpama choix, il faut aluka choix moko ya mobali moko neti banga boye. Il faut aluka mobali moko neti banga boye. Esali mpe mwa poids parce que omoni. Ye mpo kolinga mwasi loko agere ye. Mwasi lokwa ya Gola aza mwasi, sauf que na bacritère na nga nde ye esimba te, ye esimba te. Bref, nanda oloba, omoni eza na mobali mosusu oyo ota mwana mwasi, mwasi ana kopesa mobali valeur. Ana mwasi mosusu oyo ota mwana mobali, mobali mpo kopesa mwasi wana valeur. Ocomprendre? Yagola azalaka ex ateka, Yagola azalaka ex ateka et puis ex a vite fait, ex atosala bolingo ya un mois te, ex a vite fait, c'est-à-dire ya lelo lelo lelo, buka lelo, lia lelo, lamba lelo. Ocomprendre? Donc ana problème ya choix. Ana problème ya choix. Sikoyo alinga azwa sikoyo teka, avandisa teka, atya teka de base. Or teka sikoyo atyaki ke ye aza niveau ya Yagola te. Comprendre? Alors moto abongo omona ya débarquer na TV po afinga Bellevie. Alors on ne peut pas rester là pour nous répondre bato ya bongo. On comprend? Il faut même pas parler na bato ya bongo. Nga na répondre à bango parce que nga faut na répondre bango. Mon Dieu n'a pas assez de temps, t'as dit il n'a pas assez de temps, dit Demeure ni Saratola. Nga na répondre bango. On comprend? Nga na répondre bango. Neti Yagola azala en fille de chambre. Aza fille de chambre. Ah, fille de chambre. Aka gérante te. Te, aza fille de chambre na hôtel mona lokolama. Donc Bellevue so afungoli hôtel na ye, akozwa mpe Yagola komosala kuna parce qu'elle a quand même l'expérience. On comprend? Elle a quand même l'expérience par rapport ya soki bato basisi kobeta ya mititi, ya abimisi, ayebi ndenge abongisaka badraps, ayebi, tu vois. Eza insulte te, eza mosala na ye. Soki lelo madame Bellevue afungoli flat, tozwa toyebisi mare fozwa ya Gola fiki afingaka yo, po moni bato mosusu baofinga Bellevue, eza mpasi mpo bana eloko kosala te. Eloko oyo esalaka bango yango wana, bana eloko te ya kosala et puis bana bamoyen te, yango wana epermettre bango bafinga sikoyo Bellevue. Or mposa na bango eza Bellevue akoma kokalkulaka bango, abengaka bango. Bellevue n'a pas assez de temps, vaut mieux akoma, c'est mieux. Voilà, c'est mieux mama Bellevue akoma. Lelo balobi bofingi boye na recadrage, recadrage efuti bino, batie bino na film ya bojoue, mais na film yango soki Zuma azalaka nde wana eza barole na ye, bino ezwi mpenza te. Awe bareconnaître nga, aloba yango na émission liboso nasalaka ke Zuma joua barole ya bongo, baboyaka yango, esalaka polémique, mais biso tojoue yango d'une manière intellectuelle. Omoni lelo baassassin bajoua su bongo te na suprématie ya balobi suprématie, baassassin lelo bajoua su bongo te. So omona baassassin, omoni baisaac kabaka te, bacriminel, baassassin, est ce que omoni bango baokembisa nzoto nde Zuma tiaka nakoboma yo te? Tu vois? Non, omoni baisaac kabaka basali bacrime minene, omoni bango babig boy, omoni bango babogos, ocomprendre? Mais baa bacriminel, bakotaka na babanke, na bamoto, basala machin machin machin, mais baa bacriminel. Donc ya lekwaka neti bacriminel oyo biso tozalaki wana, toa bacriminel, mais kozala criminel elingi olakisa te efo lata basket ya mabe, kozala criminel elingi olakisa te efo tia parfum te. Donc kozala criminel ya bathéâtre bazuma nde ifo batia Zuma, kozala rôle ya bacriminel ya bathéâtre bazuma nde ifo batia Zuma. Na rôle ya Bellevue baotya ye te, na bathéâtre bazuma nde ifo batya ye. Neti na ojoue pa boye, so batie yo na Zuma neti na barole. Aza ata na role moko ozwa te. Pardon? Ata na role moko ozwa te. Ozwa te, hein? Ozwa te. Nga azwaka. Ezalaka film moko oyebimaka la mingi te na Kandi Star omona. Nazwaka. Voilà. Ah. Nazwaka vraiment, il faut même pas calculer que c'est pas mon adversaire. Ah. Nga ba adversaire na nga eza bamasa na nga, baconcurrence loyale, basamuel, bamuscador. Voilà. Et voilà, na génération na biso, ba Herman, ba Dacosta, Voilà. ba Ada, et ba Jorvi, baza bano baye juste après biso. Janvier Arban amwana. Bon, mwana na sens ya mabe te. Biso bakomona mabe. Ah ouais, mwana na sens ya mabe te, abima na les racines. Voilà. Abima na groupe na nga mpo naza ngai Muscador et puis na bamasa mosusu, voilà. Voilà. Donc mwana na sens wana, mais tokozala mpe génération moko na théâtre. Voilà. C'est-à-dire aza acteur oyo ma soki na ojoue na Jorvi, na ozwa retour. Ozwa retour, na opesa ok. mpo nazwa mpe retour. Voilà. Mais pas Zuma, na ozwa retour te parce que Zuma na gt. Ah. Mais Jorvi aza na g Zuma aza d'acteur. G te. Aza na g d'acteur te. Oh. Azuma na g d'acteur te. G d'acteur azuma eza nini? G d'acteur te. En tout cas, Voilà, j'ai mbongo d'acteur. pasi eza. C'est-à-dire soki naojoue na Vraiment. Fendi, naojoue na Osenti Ada, que ojoue. naojoue na Jorvi, Muscador, Dacosta, Herman. Voilà. En fait, voilà bagénération na biso bango wana. E na bana basi, génération na biso tokotia banani lelo? Lelo, en fait, bana basi nayebi te parce que omoni Naomi Lufrankeno aye juste après biso. Voilà. Mais tokotia mpe génération na biso. Ah, Naomi Lufrankeno aye juste après biso, mais tokotia mpe génération mona biso. Tokotia lisusu banani ba? Babarcelone banda avant. Babarcelone toza na bango presque bagénération moko bango, on dirait. Bacardozo. Cardozo kutu génération après biso. Après bino. Ah, mais tokotia mpe toza génération moko parce que biso deya tosali théâtre, tosali mpe deya succès, ekomi mpe deya kosila mwa ndambu. Voilà. Nde toyomona ya mayo ayeli biso Cardozo, voilà. Voilà. Ah. Voilà, ça évolue, to ezo. En tout cas, bato balese balimbisa. Ah, jusque là ndenge osali bongo. Na tuti na bordure. Tuti na bordure te. Elelo théâtre na biso, tokanisi nanu makambo oyo nyonso esila na 2023, tomoni na 2024 le même kaka makambo e bapersone nyonso oyo balobaka bazongi na bango lisusu na buzoba na année 2024. C'est normal, c'est leur assiette, biloko nango balia yango wana. Voilà. Balia ya bêtise, balia ya salité. Yo olingi basani, il faut baliaka ya bêtise. So bakokoka te, bani eloko bakolia te, bakolamba nini? Bakolamba bêtise, bakolamba mafinga, bakoservir bango mafinga, balia mafinga, bakofuta ndako ndeni. Yo olingi yo olingi tendance asala émission ya ndeni? Afinga. Tendance osala émission ya Eh, ndeni? mabanzi na bino Parce que emona tout a pasi. dépend, tout a dépend aussi de l'intellectualisme. Très bien. On comprend? Tout a dépend aussi de l'intellectualisme. Voilà. C'est-à-dire mayele ya nchiki. Exact. Il faut ezala. Parce que Voilà. tendance osala émission ni. Ala émission bien te. Ah, osala émission ata moko te ya bien. Miss Lolo osala Voilà. émission nini oyo edégage motu? Eya Parce te. que biso en dehors ya osalaka baémission awa pour recadrer certaines antivaleurs, Très bien. tokendaka tosali baémission ya mayele, nayambi invité, na soli na Sololi invité, na ye. invité acomprendre que ici il y a la tête bien faite. Très bien. On comprend? Bayagola baosala baémission nini? Il n'y a pas de tête à faite remplie de l'intelligence. Très bien. Ce n'est que des tonneaux vides avec des margarines. Tonneau vide. Tonneaux vides, je Voilà. pèse mes mots, avec des margarines. Ah. On comprend? Alors avec des tonneaux vides, avec des tonneaux vides remplis de margarine, il ne faut même pas s'attendre de quelque chose de positif. Voilà. Il ne faut même pas s'attendre de quelque chose de la positivité. Donc, banelo mo ba sala te, botika bango bafinga parce que baliaka na mafinga. Voilà. Boyebisa tendance asala émission bato mayele osala yango te. Voilà, osala yango te. Osala yango te. Eh, Nzambe. Osala yango te. Lelo koyoka aza quand même confrère na yo, Baresi, koyoka dossier na ye ya ndako ke akokoka kofuta ndako te e baloba ndeni babimisi ye libanda mpona akoka asaleli garantie e atikali na 2 mois, asaleli yango lisusu, asengaki 2 mois, akoka te, mais akoleka na te aloba ke 2023 motu oyo ashoka ye eza maman Bellevue Conte. Aza na ndako te. Nde toyoka ke garantie esila. Mais ye azala lokolo likolo pepele te. Akopepele, ah. Bajournaliste ba makolo pepele, ye mpe aza na kati talongwa. Ah, aza makolo pepele. Eh, biso nde makolo kilo. Oh. Ah. Bongo te. Eh, donc balongoli na ndako mpona 2 mois, anafuta ndako yango combien te? Popesa na badetail yana mpona décortique ye bien. Mpe nde nayebi te, mais biloko etikali. Ezali combien? Bozali kuna te, boyebi mpe montant te anafuta na fin du mois. Ah, bino. Babi, on dirait 100 $ kaka. Te, 100 $. 100 $ te. Bandali ndako ya chambre salon, chambre salon, douche, toilette libanda. Ah, donc aza na douche, toilette libanda. Eh. Mawa. Mais bagarçon bayaka kofinga biso na TV oyo na bafille oyo bakamusaka nga, eh. Makasi. Donc afutelaka ndako ya 100 $ te, 100 $ te. Ye kuna Bandal, mais baloba yo ozala na Kisensu ti ye moninga kuta ata na Bandal. Nga pome ya te, nga na Kisensu. Nga vana na Rappelle Kisensu te. Kisensu solo. Nga vana na Kisensu te. Yoyebi palais na ngai, oyebi place nazalaka, parce que nakoloba kote na TV te. Naza na palais ya bien makasi mpe. Ocomprendre? Et puis palais nafutaka très cher. Makasi. Par rapport à ngai, nafutaka palais ya cher. Mais je ne peux pas en parler ici à la télé parce que c'est ma vie privée. Très bien. Tu vois? Mais soki bafutaka bandaka ba 100 $, mpo balongoli bango, susu bako kofuta te, seke baa makolo kilo te. Seke baa bazozo vraiment. Makasi, eh? Parce que okóma na niveau ya ofuti te na ndako te, ngai na oyelanga te. Yela te. Eyelanga te. Avant nalobela Bellevie, ti sikoyo mpe nakoma olobela Bellevie. Eyelanga te. Ke babengani yo bien, voilà problème. Eza mwa mpasi, même na confinement oyo ezalaki bamoment difficile, ti oyo ofuta bandako, nga nafutaka quand même. Nafuta ndako na naovanda, je crois à l'époque naovanda na Kasavubu, na Kandakanda. Nafuta, nanaofuta ndako déjà kuna, nanaofuta 180 à l'époque na basali ya confinement. Chambre salon ezali, nanaofuta 80, douche, toilette na kati. Nasalaka déjà ntango nayoki o baoninga baconfine, nakei rapide, naluki na ye, nafuti mbongo ya 3 mois. Esali 6 mois, nakomoluka sikoyo, nakomofuta bandambu ndambu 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 ndambu, parce que voilà. Donc eyelanga te, eyelanga te. Lelo oyo soki eli aza mutu, tokosouhaite malheur ya mutu te, mais batika kolobaka na bato na TV bike bango baa makolo kilo. Biso toa makolo kilo, makolo kilo, makolo kilo na langage mosusu eza bino baa bapauvre. Makasi. Ah, bino baa bapauvre, boa niveau moko na biso te. Parce que niveau moko na bango te, yango na olinga nayeba, mais ndeni niveau moko yango na bango te, ça epermettre bango te bafutaka bandako ba 150 $, ba 120 $. Mosusu azalaka na restaurant na Huilerie, so nani na nini na Lingwala, akanga ti akanga lopango na bando afuta combien? 500 $ kaka, 500 $ kaka lopango wana, 500 $ kaka. Oyo kaka ya 500 $ nde ekanga lopango. Akokofuta esu te. Donc tope pas tokovanda te, tocalcule bango. Nga mposa nanga eza badinda nde. Voilà, ça évolue. Démarche oyo ya bacomédien basali mpona kosoutenir deuxième mandat ya président de la République, tosuka nanu wana mpona émission na biso, tokomi déjà kochuter. Démarche wana, mais tandis que baose moke na bango ke bazwi te na députation, mais bango baokumisa deuxième mandat ya chef de l'État. Kozwa te na députation, ça dépend ni des chefs de l'État, ni de leur députation, ni de qui que ce soit. Très ça bien. Dépend de l'organe, à l'occurrence CENI, oyo ezali indépendante et dépendre na mutu te. Soki ozwaki, bakotya ozwaki. Soki ozwaki te, bakotya ozwaki te. C'est clair, net. Bango bayebi ke ah, nde tozwi te boye, seke bavotaki biso te. C'est clair, net. Bakokoya te balobake non, chef de l'État lokwa biso tozwi te, tokosoutenir yo mpe te. Non, c'est faux. Tozwi te, on continue à soutenir le magistrat suprême qui est notre guide, notre papa, notre président, Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo. Je crois déjà dans 2 jours awa baosala investissement na ye, mpe makambo ezala bien, voilà. Babi bango batikalaka neti baprésident Masumu, bapapa Elombe, batikalaka kaka na ANTPC mpona kokundaka babibembe. Ntango motu aoloba, aza vraiment communicateur ya motu songolo, aye koloba bongo na etando ike. Bakundaka kaka baartiste. Problème eza naoyoka mpasi nde ya sœur na biso Sila, parce que naoyoka mpasi ya sœur na biso Sila, parce que aza motu, aza motu. Ntango azala na problème ya myome, ntango azala na problème ya santé, ntango aloba ngo na TV, nga bangi baopéra nga, machin machin, so xil peshanga te nde na kufa. Ntango azala na baproblème wana, bakuku basungaka ye te. Elles doivent faire attention. La vie, il y a le haut et le bas. Elle peut parachuter tout na semba moko. Arrêtez l'arrogance, parce que l'arrogance, l'orgueil, eza ennemi ya Nzambe. Ya fait, Nzambe azalaka résistant devant les orgueilleux et humble et na bolingo epa bato baza humble na komikitisa. Donc baaider sœur na biso Sila, baoaider ye te. Ntango baloba na ve masumu bongo, lobi Sila okozwa mpe problème oyo ekosenga bacomédien kaka, faut baréagir. Vie oyo Papa Masumu. Papa Masumu te, oyo l'autre là, il s'appelle comment? Oyo aza na Afrique du Sud. Yandi Mosi. Il manque pas de moyens pas na Afrique du Sud na ndenge na ye moko, mais il y a quand même l'assistance ya bacomédien oyo bakei kosoutenir ye po akóma na niveau azwa quand même ba Te, babi baliaka nde Yandi Mosi ake bongo. Papa Elombe alie vraiment mbongo ndenge Yandi Mosi ake bongo. En tout cas, ça bacomédien bakufaka. Ça nous regarde pas. Ndenge Yandi Mosi ake wana, akozonga na ye, ça va. Lobi mpe kozwa comédien mosusu. Organe ya ANTPC ezali ekozala makasi ya kosoutenir bacomédien. Bango loka batieki balongo bacomédien congolais, bakomi bacomédien baodéfendre comédien nigérien. Jour akozwa problème, baluka ANTPC ya Nigeria. Oh, akoma nigérien. Kasi bango batia akoma nigérien, batia akoma ata rwandaise, ata burkinabé, to akoma ouest africain. Jour Sila kozwa problème, aluka ANTPC ya bawest africain, parce que batia akoma ouest africain. Babakuku baza, ANTPC te esungi te, babakuku baza. Pas de problème. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup, tonton Yams. Etandoike eyaka ngonga, tosukisi na biso mwa awa. Bato nyonso bazwaki libaku ya kolanda biso, quelque dédicace, dernier mot na yo mpona émission na biso oyo, Un temps avec Sami Graham. En tout cas, Un temps avec Sami Graham, merci beaucoup. Et puis merci na bandeko tu batali biso. Abeti libaku, alimbisa, mais tolobaka yango toujours, bomomesano. So obeti libaku, olimbisa na motu na omeka babongisa prochainement. Tosala mpe fort, parce que lokola toa bato, tobongisa bamarche na biso. Tozala wana te kaka mpo tolezaka bato, parce que toyebi ke baoya korépondre. So ofingi Bellevie, toya korépondre yo. So ofingi valeur ya Congo, toya korépondre yo. Kaka Bellevie te. Merci beaucoup na bandeko tu batali biso. Ngai naza na ngai Yamsi Yambi, naloba yango à chaque fois. So obete libaku, ngai Yams nabetisaki yo libaku, en tout cas limbisanga. Prochainement na kosala effort nabongisa. Napesi bacomédien nyonso mbote, baoyo bazali na baélection bakatani, en tout cas courage, prochainement esimba. Oyo mpe esimbi te, bosala kaka makasi, ekosimba. En tout cas voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup etuluku ya bato bande kotala biso na etando eke. Matondo mingi na baréalisateur na biso nyonso baosalela biso toujours ya mosala ya bien wana. Namoni Daju na nsima ya bilili, namoni Exo Mikebi, tosalaka mosala e na masini. Toza na Antony aosalela biso toujours ya mosala. Bango baofinga, bango baoloba, biso toza toujours na recadrage. Sinon, abonnez-vous massivement, bolike, bocommenter, botalaka video na biso du début jusqu'à la fin, ekosala malamu. Famille libota oye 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 oye, Son Altesse El Riche Diavre, le grand prêtre de la décennie, je te salue. Oye, je salue tout le monde. Olivier Songanzila, napesi yo mbote. Nabosani te la qualité de choix, molatisi na ngai ya sur maître Christian Bassansi, mon avocat de sur, alobaka na nga kaka zala na raison na yo, na kosambela yo. Et pourquoi pas aussi ya Roki Baransi Bassansi, diplomate, passeport rouge, ya Serge Basasi, aviateur, amatamata avion, akendakenda. Bagros bisous na bino. Soki Yesu azongi te, tokokutana mbala ya nsima. Kimia ezala o mabota wa bino. Bisous, bye. Kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.